Supernews Communication, nouvel alignement avec Joytona. Et voilà, ok, hein. Supernews Communication, Supernews Communication, Supernews Communication, Supernews Communication. Papa Joytona, ozali mwana ya mboka, okogumisa yo, okoyembela yo. Supernews Communication, ezali ya bana mboka, oboya te, biso na Supernews, olinga te. Bote mingi pepe ko ela mona ba elandi nyonso ya Supernews Communication o ngai Arnold Kisambu na tonsami na esengo ya ko présenter libino grande édition ya lelo en mode rétrospective. Atombeli bino banso bolandi bolamu. Fongola basangola biso ya lelo en mode rétrospective pour na koyebisa bino ete mokolo ya lundi to lakisaki bino lolenge nini ba rumeur e circulaki pour na ba conteneur o ezalaki retrouver kuna na Kikwiti pe to lakisaki bino isusu ndenge voyage ya pape a na République démocratique du Congo ezali reporté na date moko ultérieure bolanda. Population ya Kikwiti batonisamaki na bainquiétude na likambo oyo etali baconteneur oyo toza komona ya bilili. Bakanisaki ete baconteneur oyo toza komona etonisamaki na baminduki to pe baarme misusu. Kasi na likambo etambolaki bongo na bareseaux sociaux ebele babitunaki kidikidi. Kasi na yango kaka mpona kotia pole na likambo yango tomonaki bongo présence ya maire de la ville ya Kikwiti, comité civil pe urbain bazalaki wana bafongolaki baconteneur yango pona koyeba nini ezali na kati po ete population ya Kikwiti batonisama ya kimia. Kasi na kati tomonaki bongo kaka biloko oyo ekoki koservir stade na embellissement. Tomonaki bongo ba échelle bakiti pe biloko mususu kaka pona kobongisa stade ya Kikwiti. La population de Kikwiti d'abord et tous ceux qui sont congolais qui sont même dans la diaspora, qui sont partout au Congo, partout dans le monde, qu'ils se tranquillisent. Les conteneurs entreposés ici au stade en construction de Kikwit ne contiennent pas des armes ou des munitions. On vient d'ouvrir ça, nous avons cassé les clés parce que les clés étaient introuvables. Nous avons cassé les clés, nous avons tous vu que ce sont des sièges pour la tribune du stade en construction et d'autres accessoires pour la construction de ces stades. Donc il n'y a rien de suspect là-dedans. Nous avons tous vu que tout le monde se tranquillise, il n'y en a pas. Et ceux qui croient qu'il y a des rebelles à Kikwit, apparemment il n'y a pas de rebelles. Il n'y en a pas. En matière de sécurité, nous disons que c'est un calme relatif. Il n'y a rien, la ville n'est pas troublée. Je peux confirmer, si je rassemble tous les rapports que je reçois tous les jours, il n'y a pas jusque-là le moindre suspect arrêté à Kikwit en cette matière-là. Et les histoires qui sont dans les conteneurs sont des histoires qui vont servir à la construction du stade, notamment les tribunes. Donc c'est ça. Il n'y a pas donc à s'inquiéter et il y a lieu de mettre un terme à toutes ces rumeurs. Quelques jours, il est passé ici une nouvelle selon laquelle on allait amener des réfugiés congolais revenant de l'Angola. Ça a créé de l'émoi dans l'opinion de Kikwit. Les gens se sont dit, ces gens-là qui viennent, nous ne sommes pas sûrs d'eux, et où on veut les placer, c'est au stade où il y a des conteneurs dont nous ne connaissons pas le contenu. Surtout que c'est à côté du camp militaire. Et c'est comme ça que les gens ont eu peur. Maintenant, l'opinion doit être rassurée. Nous venons de voir que dans les conteneurs, il y a les accessoires pour la tribune du stade. Il y a des chaises, j'ai vu des coques stadium, c'est tout ce que j'ai retenu. D'autres sont des noms difficiles à retenir. Voilà, que la population soit rassurée. Elle avait raison de se douter de quelque chose. C'est son droit. Mais maintenant qu'on les rassure que réellement dans les conteneurs, il y a du matériel relatif exclusivement au stade. Et c'est l'occasion pour nous de demander aussi qu'on nous arrange ce stade une fois pour toutes. Ah oui, bande
ya Kikwiti na bandi ete mitema na bino etondisa mibongo na kimia makasi po ete clarté na oyo bozalaki komituna mituna ebele ezwi bongo biyano kasi tokosenga kaka na bino ete bovanda kimia mitema na bino ezala ya kokita po ete stade oyo ekozala moko ya embelissement oyo ekobimisa bajoueur minene ya mboka na biso. Précision. Pas compromettre les résultats des thérapies du genou encore en cours, le Saint-Père, à son grand regret, est contraint de reporter son voyage apostolique en République démocratique du Congo et au Soudan du Sud, prévu du 2 au 7 juillet, à une date ultérieure qui reste à définir. Je vous remercie. Mokolo ya mardi tolakisaki bino na séjour na bango na Est ya République démocratique du Congo, couple royal belge ndenge basaluaki mosala kitoko ya Institut international d'agriculture tropicale. Pe tolakisaki bino lisusu ba élément ya général Kasongo ndenge bakangaki ba escroc oyo ba mesana ko escroquer. Pe na souci super new communication azalaka nango pona bino kaka mokolo ya mardi asalelaki bino réflexion sur ba conflit oyo ezo wumela kati na ba musiciens oyo tobengi ba musiciens chrétiens. Bozo ba précision. Couple royal ya Belgique Philippe bakomaki uta mardi 7 juin 2022 na Kinshasa pour la première visite officielle na République démocratique du Congo wapi bayambamaki epa mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na aéroport international ya Njili na présence pe ya ba autorité mosusu ya mboka na maloba ya président ya Assemblée nationale Christophe Mboso boye ya roi belge epesi ba message mibale ya motuya na population congolaise ya liboso ezak ya kokunda page d'histoire douloureuse entre République démocratique du Congo na royaume ya Belgique. Pe ya mibale kofongola page ya sika coopération dynamique pe privilégié wana ezalaki maloba ya Christophe Mboso liboso ya bapanzi sango na aéroport international ya Njili. Kasi na tongo ya mercredi 8 juin na avant midi ba Belge pe ba Congolais bakundolaki lisusu participation ya force publique na seconde guerre mondiale. Mutu moko a symbolisaki reconnaissance wana na kombo ya caporal Albert Konyuku azalaki décoré événement wana esalamaki na croisement ya avenue force publique pe Gambela commune ya Kasavubu na Kinshasa la capitale. Honneur militaire ebetamaki pona événement ya décoration kasi bosimbaka avant décoration oyo epa ya roi Philippe ya Belgique ba décerna caporal Konyuku médaille de mérite pe attestation oyo ezalaka signé na maboko ya président russe Vladimir Poutine na ambassade russe awa na Kinshasa mobu 2015. Sima ya kuna roi Philippe toujours accompagné na reine Mathilde bakendaki na musée national ya République démocratique du Congo nde symboliquement apesaki masque suku pona ko symboliser collaboration ya Belgique pe République démocratique du Congo en matière ya patrimoine culturel congolais selon explication ya ambassade belge. Kolongwa kuna nde bakosala descente na palais du peuple wapi ba congolais bazozela koyoka message ya roi belge. Biso na super new communication toko souhaité kaka ba bon séjour na couple royal awa na République démocratique du Congo pe coopération oyo ezongi obo fixe et botambuma. Dossier à suivre. Précision. Kalai ngangu kalai technique lelo ebebeli bango mibali minene oyo bozali komona na bilili bami pesa na bango na oyo etali escroquerie kimoyibi kasi kaka ndenge baloba 99 jours ezalaka ya bango kasi jour moko ezalaka ya nzambe kasi ya lelo elongo na la police nationale ya ville province ya Kinshasa oyo ekambamaka epa ya général Sylvano Kasongo batiaki ba jeune oyo maboko mosala na bango esili kolandisama casquette oyo bakoma kozwa ya bakombo ya bagouverneur basekreteur to pe bakondi minene ya mboka oyo moko ya bakolite oyo azalaki accompagné na moko oyo tobengi na kombo ya Jérôme azalaki bongo na fuite po ete yende asalami na kombo ya conseiller ya Chimakingo moko ya bagouverneur longoni ya makasi na la police nationale elongo na général Kasongo na mosala kitoko oyo bozali kosala kasi super new communication toko senga kaka na bino bakondi ya mboka bo continuer kotia lisu na kodenosaka bato ya mabe ya motuluku ya boye. Précision.
nakala unité oyo ezalaka na ba mission chrétien kolobela te epai wapi tomonaka ba frère lokola Charles Mumbaya na ba misusu kosangisa ba musicien ebele ya époque na bango koyemba ensemble pour na gloire ya Nzambe po nzembo eza pe moyen mosusu oyo eteyaka bato yango na ba église ebele bakoma na temps ya ba prière nzembo ezangaka te po accompagner mabondeli na bango pe ememaka bango na dimension mosusu kasi toyebi te ba musicien lelo bayembaka po na gloire ya nani po soki olandi ba texte ya banzembo na bango okoyoka bazobwaka na bambwakela toyebi te tozokende wapi banzembo na bino eza po na kote ya bato to ekomi moyen moko po na bino ya kobwaki na bambwakela tukoswana na yango population bazangaki te kotombola mingongo na bango face ya situation oyo babelelaki na micro ya Super New Communication. Offrande na musique religieuse ibabo ekeseni oyo nzambe za nzambe ya mokili ya mokili ko ekoti confusion na kati nanu ngana koloba ke kobanga nzambe na kati wana no kotia bana na nzambe kobanga nzambe ezate donc kati na kobanga nzambe ezate donc tokomi emporter c'est que tu crées na nzambe longwe asa n'importe quoi pe mingi na kati na chrétien nango komiki tsape ezate komiki tsezate donc esika na nzambe kati na place wana eza souté papa ezo pesa place pour tokobosa na teke Yesu aozonga bien Yesu aozonga so biso basali ya nzamba ngo de bata Jésus sur cette pierre je bâtirai mon église. Bon là on a fait cette formation que banda lelo yeba que lycée chrétien la Bible de la raté donc tali pena na nouvelle alliance est-ce que ba toma bazalaki lycée moko azalaki pété côté la nouvelle alliance au monde à nulle part et au monde à lycée moko chrétien azalaki. Mais on a fait ça pour information, batunyo surtout au baté kaka ba band, baté kaka ba disque. Sangisa bango baté sandika ke moka chokomba Yesu, to so embeta msumu wasi mais bango tout baté kaka. Donc intérêt nzambe za na kata mambo na te. Donc lycée chrétien tout comme lycée profane bango tout baté kaka. Hein? Baza wana mto cha tembete bango tout baté kaka. Ba disque bango tout basalela ka mbongo. Nous avons fait la Nzambe azalaka. Conseil n'a pas fait passer l'équipe Makasi. Passer l'équipe Makasi. Donc conseil peut comme la pété. Pasteur chantre Ndumba a rechangé na été a roba la pété. On peut ce conseil ni. Asa yebana na déjà. Conflit ezaka Makasi parce que ba musicien wana bazanga conseil té. Nazo biso ki baninga conseil te bango bala pété bon mona bango ba vidéo na basi na bandumba nyoso eza vi na bango mais l'église bate bana na nzambo azali très sensible c'est mon kambiaza na moi cité ko kamba binoté hein c'est pourquoi mona danger batana pe ba pe conseil na pe ça bango baza bazoyoka ba bala kate usala bango ba uzala toujours na vie ya ba makangu pembeni belé ba conseil no pe ça bango baza papa molimo baza belé na ba pe ça conseil ba yoka kate. Donc tokena bango ndenge wana ti na bozonga Yesu nde akoyeba oklase bango na bisika oyo bango basepela basala. toyebi te tozokende wapi na mokili oyo bato oyo esengeli bazala modèle bango moko nde bakomi na comportement oyo toyebaka kala na musicien profane. En tout cas basali ya nzambe bobosa na mission na bino te ya koteya bana na nzambe na nzela ya loyembo bolongwa na distraction oyo po ekomema bino nulle part ya boye bozoyokisa nzambe soni mpo na mission oyo apesa bino biso na Super New Communication tozosepela te na comportement oyo bokomi koafishe mikolo oyo. En tout cas ya boye eza kitoko te. Précision. Tokati sabongo mokolo ya mercredi wapi tolakisaki bino na este ya République démocratique du Congo kuna na Goma ba habitant kuna basalaki marche monene kuna ko soutenir ba FRDC o bazali ko bunda bitumba minene pe na ngambo ya religion tolakisaki bino kuna na ngambo ya Kindele église kimbangiste ba jeune ba organisaki rencontre monene na présidence ya président Tati bolanda elema oyo kaka pona ko soutenir FARDC na bitumba oeza en 23 ba habitant à ville province à Goma kuna na Nord Kivu ba bimaki na banzela pona ko soutenir kaka FARDC na mokolo ya mercredi 15 juin kolandisa ma bitumba oyo coordination urbaine de la société civile ba visa ki na ko soutenir force armée de la République démocratique du Congo ba habitant ya Goma bazanga ki balobate bazanga ki ba cru de joie te pona ko accompagner FARDC na alignement oyo pe ba banda ki bongo ko senga président
président ya Rwanda Paul Kagame atika agression contre RDC. Kolanisa marche yango ba manifestant babimaki lisusu na gouvernera ya province ya Nord Kivu. Wapi ba memaki coordination mobimba pe présence ya gouverneur militaire ya Nord Kivu. Na yango Sylvano Ekenge oyo azali moko ya ba porte-parole général ya brigade. Asaluaki appui na bango kolanisa makobima ya ba fils tope ba fille na nzela kaka pona ko accompagner FARDC na ba particularité na République démocratique du Congo mobimba. Pe asengaki lisusu na ba manifestant ko arrêter ko bima tope ko fongola ba boutique magasin pe misusu pona ko garantir protection na bango. Yango to kosenga kaka na ba province mususu bazanga te ko accompagner FARDC pona ko pesa bango confiance na alignement oyo po ete bitumba esila na République démocratique du Congo. Précision. Rencontre monene ya ba jeune esalamaki kuna na paroisse Kimbangiste ya Kindele na commune ya Mongafula na cadre kaka coup d'envoi ya festivité ya le 4 août oyo epesamela ba jeune Kimbangiste na monde pe pona ko réussir na mission oyo epesamela ki bango ya botongi ndako epai ya papa Simo Kimbangu Kiangani na yango na souci ya mosala ya Nzambe azalaka nango papa président Tatiketo akitaki kuna pona ko sensibiliser bango po ye alingaka échec te asalaka effort po Nzambe asepela sima nango mapamboli elanda esengo ezalaki makasi na ba jeune ya Kindele komona présence ya président Tatiketo po ye aboya na ye bureau amipesa pona kosalela Nzambe botala ndenge elekaki pe président azangaki maloba te pona kolendisa ba jeune ya Kindele lelo le 14 juin to ye na paroisse ya Kindele pona koloba na ba jeune ya Kindele ekel banda lelo préparatif ya le 4 août bandi makasi batata ba maman ba jeune fliki jeteki dirigeant MSSK ya Kindele to sangana to mata le 4 août to lo bana papa après 100 ans papa tala biso ba jeune ya Kindele espoir ya Kindele to zali sima na yo tata molimo sang ezali te batumi bale misat bobandi ko bengala kona papa communal bongo na détermination ijiki Kindele bazanango balakisaki président Tati avant Gouya Mosalam kosalama na Kamba le 4 août 2022 oyo bongo tintani esalamaki kuna ya kokamwa ezalaki ke bascout ya Kindele basalaki mosala ya makasi na kokamwa po eyebani ke bascout basalaka na bango mosala ya malonga te kasi bascout ya Kindele baza différent makasi botala ambiance ya tintani ndenge ezalaki Ejiki Kindele bolemba te botele makaka ndenge botelemi po ba surprise esalama le 4 août oyo na Nkamba po jeunesse nde espoir ya église bino pe ba jeune ya ba paroisse mususu oyo bozana nukolala bolamuka po août ezopusana mosala ya Nzambe esengaka bato ya makasi précision nde mokolo ya jeudi super new communication alakisaki bino ndenge population ya makala bazali kolela pona kulu na monene ezali koleka na kuna pe na ngambo ya sport tosalelaki bino réflexion etali les 10 défenseurs centraux du monde au babimi na édition 2021-2022 bolanda na elema oyo na ville province ya Kinshasa likambo etali kuluna e koma lokola je ya bana na commune ya Makala ba habitants ya coin ya direction elengesi bazali bongo na pasi na likambo etali kuluna bakabola kutu ba ekiri pona kobunda kasi na yango bato bazoko souffrir eza ba mama to pe ba papa et surtout bato oyo babimaka na tongo pona koke koluka e koma nango pasi pona bango phénomène kuluna entre Makala na Bumbu ba koma na bango na ba rando okokanisa na l'état e koma kutu ba policier ba koma na bango na cop kaka pona kokanga ba innocent kasi ba kuluna ba concerné ba kipaka bango lisusu te na micro ya super new communication population ezanga maloba te tolanda ça n'existe pas. Nous avons un responsable à la ville. Ce qui est gouvernement provincial et qui est inspecteur provincial à la police, son excellence Kassongo, que je salue en passant. Mais tout le monde a changement dans la ville. Et loko moko azo sala ezalité. Mais général Kassongo, à prendre ma disposition. Au juste Nini.
président Félix akokota makambo oyo te ville eza ya ye lokola Gentini aza gouverneur il y a un inspecteur provincial il y a ville de Kinshasa azo ba principe pour la solution makambo toza makala ne lengesa awa chaque jour et comment donc to lokola mboka moko donc lokola bakonzi bazate tenga na leta atinda ba intervention makasi po ba sodo baza kotoyo na bakuna baza eloko moko okote mona saki no boete soko temo fwa yiba osaki ba yibi appareil muto na kata transport ba bendi ba botoli appareil ba botoli téléphone toza ba mibali baza ba kote tina bango to éviter président ndalo balikambwana biso za tina ko lobate président zo solution atinda intervention makasi ba solo bazali awa na ba kuluna ba yebani police nationale botala nanuka ya ba habitant ya commune Bumbu pe makala po bitumba oyo toyebite soki ekosuka mokolo nini population azali konyoka makasi ba bukumestre bo kata misu po esala eloko ya bien précision Super New Communication na souci azalaka nango pona bino asaleli bino top 10 ya 10 meilleurs défenseurs centraux du monde. Kasi nani oyo babengi un bon défenseur oyo azali costaud to oyo azana rapidité ya kokangisa ballon to pe koleka makasi na ye ya nzoto. Défenseur ya malamu eza oyo atiaka maele na ye pe azwaka ba décision ya malamu na moment oyo bulu yeke ekoti na défense. Sikoyo botala 10 meilleurs défenseurs centraux du monde oyo S1 Communication apone libino. Na deuxième position tozana Stefan Savic abetaka na Atlético de Madrid. Aza makasi ya ko s'adapter facilement na style de jeu défensif ya équipe na ye. 9 Jules Koundé abetaka na Séville. Défenseur oyo ayebi ndenge nini ya kobotola ballon na makolo ya adversaire. Et pa na ye ballon elekaka te. 8e position Milan Skriniar ye abetaka na Inter de Milan. Asilisaka ataka mayele po ayebi ndenge nini ya kokangisa ballon. 7 John Stone ye abetaka na Manchester City. Azana stratégie na ye ya kokangisa pe amelisaka ba ataka pema. 6 Christian Romero abetaka na Atalanta. Meilleur défenseur ya équipe na ye oyo azana ndenge na ye ya kokangisa. 5 Mats Hummels joueur ya Dortmund ye soki akweli yo tacle eza pona kozwa ballon spécialiste ya batacle. 4 Antonio Rodiger ye abetaka na Chelsea ye azwaka ba risque pe atiaka ba bi azali pe na mbangu ya ko récupérer ballon na makolo ya adversaire. 3 David Alaba joueur ya Bayern Munich très rapide pe azana maele ya ko casser système de jeu ya ba adversaire. 2 Marquinhos joueur ya Paris Saint-Germain ye ariskaka liboso ya danger nyonso pe asalelaka mayele na ye ya défense. Pe na première position tozana Ruben Dias joueur ya Manchester City azali meilleur défenseur de son équipe pe azali meilleur défenseur central du monde ye azana rapidité pe ayebi ko gérer situation na défense na ye ba oyo nde totangeli bino ba marqué na saison 2021-2022 pe tokolakisa bino oyo pe bakobima na saison prochaine. Na Super New Communication topesi kaka information précision. Lokola Super New Communication asisaka mosala na ye mokolo ya vendredi tolakisaki bino na ngambo ya éducation bana ya classe ya lelo ate azwi na ye classe te ayebike akopase classe po bakosala ye ba bulletin pe na oyo etali santé Super New Communication asalaki bino utilité ya le maternel na bana bozwa ba précision oyo. Super New Communication asaleli bino constat ke na moyi ya lelo bana classe babandelaka lisusu te po ebele ya baekole bakoma kobanga soki mwana abandeli classe akoya kolongwa po akende kosinscrire na ekole mosusu pe na kala ezalaka soki mwana aye kozwa inscription na nouvelle école il faut apasser na test kasi ba test na baekole ebele esalamaka lisusu te po ekole lokola eza na besoin effectif bazobanga mwana aleka nanu na test surtout kutu soki okei na ngambo ya baparent koloba te po bango nde baza parmi bato bazo rendre bana ba fainéant mwana asalaka na ye effort te ayebi na ye ke soki azwi te parent akosala bulletin pe akokotisa ye na ekole mosusu yango Super New Communication apusanaki auprès ya ba autorité école moko. Je m'appelle monsieur Alain Miti. Oui, merci, c'est une question pertinente monsieur le journaliste. Cette question si je l'ai dit, c'est une question pertinente, c'est par rapport aux habitudes
de certains parents à Kinshasa. Mais jadis, certains parents voulaient à tout prix qu'un enfant qui n'a pas réussi reprenne de classe pour qu'il puisse essayer un peu de pouvoir renforcer ses capacités intellectuelles. Mais dommage, actuellement, les parents ne souscrivent plus cette hypothèse. Ils sont là seulement quand l'enfant a échoué. L'enfant ne peut pas reprendre des classes et ils sollicitent d'autres écoles pour faire inscrire l'enfant et monter des classes. C'est dommage. Donc moi je pense, pour moi, un élève qui échoue mérite de reprendre la classe pour qu'il puisse renforcer ses capacités intellectuelles. Et souvent quand je reçois les parents qui viennent dans mon bureau, je leur demande, je les conscientise d'abord et par après ils me donnent raison. Parce que les parents voient seulement le présent, le futur ne voit pas. Parce que lorsque vous préparez un enfant qui n'a pas bien de bagages et vous préparez vraiment une bombe à retardement, c'est pas bon. Je pense que je sais que je donne comme conseil aux parents qui viennent dans mon bureau. Merci les journalistes. Toko senga na autorité ya école pe ba parents bosunga bana po avenir ya lobby eza bango. Kasi na modèle ya kotangela oyo bozoluka bango bakoma banani, est-ce que bino tango botanga ka boyeba ndenge basomba ka bulletin pe bino autorité ya école bosunga bana. Kasi botika ko rendre bango ba fainéant po bino soki botanga ka malamu te mais bokoma ba oyo bozali te lelo. Bobosana te ke bango mutu bako succéder bino lobby. Biso to pesi kaka précision. Na souci S New Communication azalaka nango mpona bino bamama oyo boza na ba difficulté ya komelisa bana na bino mabele. Yango toyeli bino solution. Bokanga ke komelisa bana mabele eza penza recommandé na baminganga oyo balandelaka bana. E eza na motuya makasi ya kokokisa baposa na ye utambotama ya mwana. Eza na babolamu mingi pona nzoto makasi pe bokoli na ye. Bazalaka na ba difficulté ya komelisa bana na bango pona insuffisance ya mai ya mabele. Yango S New Communication eyeli bino solution naturelle pona ba problème na bino. Na lolenge moko ya pete pe ya moins cher. Bokanga ke plante lokola fenugrec. Plante oyo eza moko ya bakisi ya malamu pona kobakisa mai ya mabele epa mwasi oyo azomelisa mwana. Pe eza na makoki ya kopesa makasi na nzoto ya mwasi. Grain de fenouil eza makasa oyo eproduisaka mai ya mabele pe digestion ya malamu pona mwasi. Grain kuma, semence mususu oyo bokoki kosalela soki bozali na ba difficulté ya komelisa bana na bino mabele. Grain kuma eza riche en fer pe ezopesa makasi na basi oyo bauti kobota sika pe sima ya kobota. Yango S New Communication abombelaki bino précision. Na ngambu ya promotion yo olingi activité na yo eyeba na salle de fête maison na yo to eloko mosusu ozalaka na yango pusana na S New Communication espace monene ezali pona bino ya lelo Eugène Linango banakin bakotala sports nini. Bandeko ya Kinshasa bino bato botamboli pona koteka mapango to kosomba mapango. Agence Imola Grâce eye wana pona bino na facilité. Toki olingi osomba lopango to teka lopango yaka epai ya conseiller Savané okozala na yo desité. Awa bazali kosala ba service nyonso lokola dada. Soki olingi oluwe ndako to osomba lopango kobanga te. Imola Grâce azali wana pona bino. Conseiller Savané toyebi ke na makambo etali agence immobilier oza na yo numéro 1 awa na République démocratique du Congo. Tata mama agence Imola Grâce ebongisela bino isika malamu mpona kozwa mwa malili soki otamboli na moi. Ndimela ngai ndeko awa okozala na yo lokola na univers po malili ezali awa ezali suka. Ebongo na makambo etali déplacement conseiller Savana lobi kobanga te mutuka ezali wana mpona ba disposition nyonso oyo bokozwa mpona bino. Yo mutu ozali mpe na baproblème na yo ya document mpona koteka lopango conseiller Savana lobi yaka awa na agence Imola Grâce baavoka malonga bazali wana. Soki olingi ozwa bango bazali na bango mosika te kende na avenue Landu numéro 166 direction Matapol na commune ya Bumbu. Ebongo référence bazali pembeni ya dépôt ya président Tamak na en face ya église la Samarie. Tunanga nini ndeko
bandeko soki olingi obenga bango zwa balimero oyo plus 243 89 64 89 967 plus 243 90 11 80 611. Agence Imona Grace ya conseiller Savané boza suka bozali sonyanzila awa nde tokomi na suka ya magazine na biso ya mokolo ya lelo kasi soki tokomaki kitoko na bandako na bino bozanga te kopesa un grand merci na équipe technique pe rédactionnelle esalaki mosala kitoko na semaine oyo nyonso bozanga te pe kopesa merci na oyo bapesi biso espace kitoko mpona kosala mosala oyo tomoni bongo tozali na Blaise Kitantu pe mama Thérèse Manzanza tobosani pe te Immortel Lionel Tsumbu pe Cynthia Delungu na yango na Super New Communication tosilisaka bongo te motuna ezalaka moko motuna yango oyo nani vraiment bopesa ba réponse na bandako